Nabonanga makambo, nabonanga yi, nabonanga makambo, nabonanga yi. Mokinzi bobo, mokinzi bobo, nakobeta na ngai, nakobeta na ngai kasi koasaka na kombo na ngai. Babi, désormais site eza kaka moko, Congo na Amerika na TV. Chaîne eza moko, Congo Amerika. Bosabone, bokozala jamais desi. Biso mikolo oyo bilenge ya singa, Congo Amerika ezongi. Congo na Amerika na TV mpe oyo biso na Congo awa, Amerika ekoyaki eye. Otie libaya, bakokata, bakolambela, bakotia kwako. Toye mpenza, bosabone massivement, bosema basavon, bosavone, bosavone. Congo Amerika TV, Patriki Mbuya, Patriki Mbuya, Patriki Mbuya. Congo Amerika, meilleure chaîne baartiste bazali. Mokinzi bongo, nakobeta na ngai, nakotokisa na ngai yo. Bakulutu, tovandisi yo awa. Bato ya kala baloba mwana moke abetaka ngonga boniko nanoya na mbunda na ngonga eloko moko te. Mbunda na ngonga eza eloko moko. Bongo mbunda na ngonga ebetamaka te. Ngonga elelaka ngo, mbunda elelaka ndu. Oza eloko moko na ndenge. Motu kaka alingi bazala koloba le bodécourage naloba su te. Olobi mabe te, balobaka mwana moke abetaka mbunda, bakolo babina yango ninga oloba. Ah, odémoralise ngai, natiki na ngai. Soki obeti ngonga nde ekopermettre moto abina. Est-ce moto abinaka na ngonga? Bobenga likambo obi makambo eza na kati ya ndako. Mais ngai lingi aloba ya etekale ngai likambo eza nakende otika mutu akomisa likambo ozoloba tina suka mutu azi koloba kuna nakomasalaka oyo okati ye naka bien te. Trop tard eza te. Problème yango eza nini? Ngai namona noti esila na boma nuya. Nayebi toya liboso na ngai bakontinue somo nduka akufi avant décembre, senga moto akobomela ye. Seka makambo ezoleka ya désordre na ndako oyo bobengeli ngai, yo nde moto ozocréer ba. Papa moto acrée désordre. Eza yango ye te, eza papa. Papa koma kolela mikolo nyonso bolingo. Toyebi te nini oyo papa alingi asala bolingo, asala te, aboso abanda soki kosala yango sikoyo oyo. Nazolela bolingo. Ngai naloba, ayoka ngai te. Eye ngai aloba, ayoka ngai te. Nui aloba. Papa, problème eza nini? Biso toyesi papa ye mama akufa na ye, biso mpe tosi tokoli na biso. Po ngai nde naza bena na mwa mwasi, ngai nakozwaka soin ya papa nyonso te na sens na ngai aza mwasi lobi mpe na bala noke libala. Bon, bango baza ba mibali, eyenga na milasi baza ba mibali. Papa esenga nini? Bilamba na ye banikaka, kolambela ye, mpo a ngai nasala mosala ere moko mpe so nake na ngai otetuka nde nakenda na ngai libanda, me nase bacrime na nga ntango mosusu mpe nazongi te, moye balia eza te mpo nalambaki. Yokoma criminel. Yo esengo ntango bundu ondireki ngandi. Nandimi na ngai, papa toyebisi ezwa mwasi, age eza nanu, oza na age moko okoki kozwanga mwa mama na moko. Akufeli mpe mobali aye, bovandi na bino. Azocontinuer kaka kolelaka pauvre mama na bino mindondo. Kaka mama, kaka mama, mama banda akufa, est-ce mama ozonga lisusu? Problème eza soki biso moko bana. Akobaka boye, nayebi te oza générique to za rumba, chaque jour kaka boye. Nakoka te. Soki biso moko bana nde tozala souci oyo malamu, mais lelo mama Bis Mondele, mama présidente ya Force Tranquille, à partir ya Londres kuna, azobenga koyebisa papa na bino ase calme, ase calme, ali koyoka te. Eloko na ye yawa yango oyo. Namonaka mwasi na ngai epai azwi mama na ye mobimba. Nayebi ke ngai nde nazwa mama, mais bando continue olela boye. Omoni, ntango Nzambe asalaki biso, alobi il y a un temps pour tout, il y a un temps pour naître, il y a un temps pour mourir. Esuka wapi? Biso mo topermettre yo, tolobi zwa na yo mwasi. Na basusi ya kolela. Biso tosi tokoli te. Nakozwa mwasi mosusu. Likambo lizwaka kaka moto, kaka. Nzambe ayebisanga ke lizwaka nzete te. Lokola Nuyu azwi mama na ye. Bozonga otanga wapi? Songa otanga siko wapi? Po ezwi yo te, tuna Marcelo, po ezwi yo te. Nayebi mpasi oyo oza nango, yango mpe Marcelo aza nango, mais ekokóma na po ozolobake. Ozwa Nuya, bozonga sikoyo. nani? Yo oza nyonso kaka yo moto oza nyonso. Yo. Oza bato nyonso kaka yo moto oza bato nyonso. Pourquoi oyoki nga bien te? Ah, papa. Na bino olinga mwasi mosusu. Pourquoi Papa, lobaki Nzambe permettre nous répondre nous azui mama. Yo, yo. Ozali. Pourquoi olingi inceste na famille na biso? Inceste. Pourquoi olingi inceste na famille na biso? Nalingi inceste te. Nazoloba oyo eza bosolo. Papa. Mondelo, okoyoka nga grand frère. Permettre yo. Ntango mama azalaka na en vivant, obandi oloba nini? Toanda omona biso moto aba mike te, eh mokebo, eh mokebo. Toyebi ko tricher mama. Lelo mama akufi, sikoyo ba mama mpo baya kokota na ndako, problème. Eza problème. Problème sikoyo ezowuta wapi? Katanga na bota ya famille mokolo na kozonga lola nga ange wana ah! Bokanga na nzoto. Kene, kene. Noteki nde okende olongwa na famille oyo. Bobima botika nuru ya ye moko. Ti mokolo Nzambe apermettre. Bosani. Tia makati ya moto. Tia makati wana. Yo nde moto ya liboso okufela mwasi. Yo nde koma mobimba mobali akufeli mwasi eza yo mpo banda kolata basusi. Oh. Soki lelo okufi, biso mpe toza na posa na yo. Luka mwasi kisa bolingo babambaka yango na bolingo. Linga mwasi mosusu. Bopartage na ye. Ngai elo nga na reketaka mpenza ange oyo asala selection atanga na liboto oyo ange wana soki oyokaka bato nga na yo mokolo ya suka bokabola biso. Koyeba sikoyo ntina nini ngai nakoka te kozwa mwasi mosusu. Loba loba. Mama bino azalaki so 5 heures ebeti mwana oyebisa azosanga roi. Wana ye moko. Lamuka. Sopela elanga na yo mai. Roi. Non, roi sopela elanga mai. Nga na oyeba te. Mafuta mama bilanga. Ye siko kaka roi. Azo bouger. So na lamuki na tali epongi eleki nga makasi. Ezo ya makasi ala nga na bieko. Eza makambo mikolo. Abeninga. Ah, yo yo bien. Nazo comprendre. Abeninga. Kwa deta utola comprendre. Abaluki. Wana ye kaka. Nakoma eloko te. Bana beto. Ye reine. Reine sikoyo azolamisa roi. Ela ngai. Enga. Ce qu'on appelle en français. Ngobo. Matata. Nayebi te soki atikeli nora matata wana. Naza ka bongo papa. Soki 5 heures. Mama bino avandi. Chiteti. Eloko yo expliquer bana yango. Debout na ye. Modero. Eza na 6h30. Modero. Nakokomprendre eloko te, loko mpenza na bien mpenza. Mama, na 5 heures. Awana otema na 6h30. 1h30 mobimba. Azalaka oni. Abona tolo to yango. Baza na mikolo yo. Ema na mikolo. Sela nga na message. Modero. Sela nga na WhatsApp. Sela nga na message. Eza pona mikolo. Osoko mpe mokolo. Nga mona luka reine yango mosusu kasi na yani awa. Ah, moto azoboya botika. Azalaka lokwa mama azalaki mpo basusu. Mais papa, eloko nini mama oselo nga koselo yango te. Oyebisa ata ngai. Atika to ide papa ko. Yebisa nga papa en tout cas kobanda lelo. Na kozwa place na mama nasala yango. Ye kotema na 6h30 mais ngai so navandeli yo. Na otema ti 11h juste. Problème eza te, tika Nzambe. Maladi toke boye. Boye, bo tozonga nsima. Mbongo elobaka te, mbongo elingaka makelele te. Ntango ozwi mbongo, zongaka mbala moko na ndako. Yoka ngai, ngai nazali wana mpo na kobikisa bino na makambo oyo ekangi bino. Nakobikisa yo ndenge nabikisaki Apache Mumpe, le jeune boss. Ye lelo azali na esengo na libota na ye. Ale, saki oyo ezali ya mbongo. Zonga na ngo mbala moko na ndako. Kosomba eloko te, ata ya 100 francs congolais. Mokili ebebi. Sala keba na oyo nayebisi yo. Kasi kotya tembe te, mbongo elingaka makelele te. Soki ozali na yango, bomba yango na se motema. Matoi na motema mosusu oyo ezali koyoka yo, oyebi yango te. Sala keba. Zonga ndako, kokende nzela mosusu te. Vanda na mwasi na bana na yo. Lakisa mwasi na yo ya ndako mbongo oyo ozwi na mosala to na li... Hein? Mwasi akufa na tikala be na bana. Pesa oyo ya liboso ye encadre yango. Bana baza no mike. Oh. Bana baza mike. Zonga nango ndako. Yoka toli na ngai. Yo okokende liboso soki otie na misala oyo nalobi na yo. Merci mobikisi wa ngai. Nakobimisa ata un ka te. Ata 100 francs kobimisa te. Nakobimisa te mobikisi wa ngai. Nakotosa yo. Tambola nango. Milobelaka Modero nakobimisa eloko te. Nga Modero nakobimisa eloko te. Nga Modero nakobimisa eloko te. Ata 100 francs nakobimisa te. Nga Modero nakobimisa eloko te. Ata 100 francs nakobimisa. Ezwaki ngabi fale zelo mokuse esaki eloko molai pourkui nakata biloko Nasolati eloko te na kati otangoka elikaokoka te kama na nga makambo wana. Yesu. Bonjour. Bonjour. Bonjour papa. Modero. Ah, comment Modero? Ata 100 francs. Komona Modero. Abimisa eloko te. Komona mwana. Na Modero. Eh. Abimisa eloko te. Ata 100 francs na obimisa te. Nga Bili. Yo Bili. Eye eh, Aminata. Yo Bili. Eh. Yo komona Bili. Eh. Komona Bili. Na Modero. Komona Bili. Ata 100 francs. Komona Bili nga Aminata son Modero. Modero. Obimisa eloko te. Ata 100 francs. Kobimisa eloko te. Na obimisa eloko te mobikisi wa ngai. Ata 100 francs na obimisa te. Oyo ekomi deja ba dollars. Oyo okomi kobimisa eza lisusu 100 francs te. Mobikisi wa ngai. Modero. Limbisa ngai vraiment. Est-ce que okoki kotika vie na ngai mwa mosika te? Eh? Nasakana na mosika. Place yo osakanaka biso tomonaka te. Nalobelaki yo bien mwasi na ngai akufa. Solution nini yo opesa ye ngai? Eh? Kangama na tata. Ah, tata zwa ye ko awumeli mpe awa. Okomi kosengela nga liwa. Ah, nasengeli liwa te. Ezali mpo na bien tala Modero. Mosuni komipesa nango te. Zala lokola nga nalenda na molimo. Mobikisi wa ngai, mokolo mosusu bapostolo bayebisi Yesu, totongela yo ndako misato, moko ya yo, moko ya Eli, moko ya Moïse. Awa mpe mibale nga moko na okoka partout te. Nga nake awa, yo kende awa. Eh, zwa Bili. Eh, mobikisi wa ngai, soki ozangi mbongo ya kopesa. Modero, nalobaki kobimisa ata safra te. Zela, zela. Esali nga pasi. Napesa ye toli. Nga mpe napesa ye toli. Yako, okoyeba liloba tata. Nakufi ye! Pourquoi milingi te? Kobikisa ayebisaki ngai bien. Abina na modero. Tambola loba na kolia ata 100 francs te. Nga mpe nakotambolaka mpe bien na yo ba modero. Ofilme oyo nyonso toloba eleka tote na direct na TikTok pendant 3 jours. Oyo bakuluna ba mabe, bakuluna ba mabe, bakuluna ba mabe, bakangi yo, balenga poche, balenga sac, bakelango balioni 16 000 dollars ya décompte. Oyebi ndenge Kongo yango ekoma nango partout, bato mabe bakoma. Moninga 100 dollars na chaîne oyo bapetit coupure na tie na poche mpo na intimidation. Tous les 15 900 na Ambulance. Ah! Ambulance. Yeah! Ambulance. Ya otala nga so na subi. Ya kotala nga so na subi. Te otala pena. Mai ezobima ebima boye te. Mboka oyo fo basala makasi. Etika kokosela mboka makambo. Moto ya koporte plainte mpe azali te. Soki koporte plainte, bokoporte elengi ya modero nde plainte. Elengi ya modero. Est-ce que elengi emonanaka? Emonanaka. Elengi ezalaka Emonanaka na makambo ekomaka nsima ya elengi. Babi sukali sukali. Ezalaka nini? Elengi elengi. Ezalaka nini nga na Suka yo nango, mobikisi bololo. wa ngai? Ezalaka nini nga na yo? Hein? Olandi nga ntina libota na ngai pourquoi? Papa na yo. $20 opesaki nga yango oyo. Ale apo bakuluna ba massacre ye. Bakuluna moko te. Bazalaki ebele. Eh te tika. Sikoyo nani mbongo na ye ke wapi? Botuna ye na elengi na ye. Nalobaki na yo deja Modero kobimisa ata 100 francs te. Oyokaki nga? Botuna ye soki ayokaki nga. Modero. Obimisi mbongo pourquoi place bato baza Mpe ebele? akutani ata na kuluna moko te. Papa. Yoka ngai. Because bino bato baosala mpenza. Yoka ye. Nazalaki na Eyenga, kati. yoka ye nanu nde azoloba tiki suka. Mais yo totika oloba te oyoka ye. Tokati mapwani. Eh, yo tika ye kati. Loba papa. Eh. Nazalaki na kati ya ndako. Nazotala. Toyokela luko ndeko na ngai. Ambulance. Totika ta aloba tiki suka. Nani elongi ya Ambulance. makasi lokola luketa muyaka nyama. Kofinga ye te. Eza na nzela bayo. Kofinga ye te. Ata lutu ya pamba osala te. Oyoki? Ok, c'est bon, mon petit frère. Eh. Oyokela nga. Eh. Ok? Eh. Ok? Ok? Yes, tika toye. Toyoka. Nazalaki na ndako. Nazotala Congo America. Na Patrick Mbuya. Toza na telefone tozosolola. Molimo ya tata elobi na nga bima. Toyoka ye ko. Kuna Modero azokende na kosila. Nabi oh. Nabimi. Nakutani na Modero. Totika loba. Kasi yo nde tika eloba te ambulance. Loba, So papa. toyoka nani? Toyoka ye to toyoka yo. Te bo comprendre ka ambulance. Ambulance faut comprendre ka ye. Elanga malili mpe embruyaka bango mitu. Modero apesi ngai $20. Sima ya Eyenga tika ye talo. O distrait mingi. Azoloba baza très important. Toyoke nanu. Lokola esalami mpe bongo ndenge bakuluna basali. Te te. Boyoka ye. Boyoka. Ambulance, si tu roses, je te rosera. Et quand je te rosera, il me rosera. Nous roserons et vous roserez. Ozala ba problème moko ya ba pornosaction. Eyenga, eyenga ya malamu epai na yo eza kaka madusu ya zolo. Nyonso namoni eza lisusu ntina te. Eza wana eza malamu. Kasi mopepo ezokote mbangu ezokende kovanda mbala moko na cerveau. Yango azozala na mwa ba perte. Bana nga bolimbisa ngai. Te. Bongo Modero ayoki toli na nga, ye apesi nga $20. Ok. Botuna ye apesaki nga ngo mpona nini? Botuna ye moko. Opesaki yango mpona nini? Opiaki $20 mpona nini? Modero Loba. olobi malamu te. Nakobanda kobeta ndenge Apesaki ngai mpona nini? Epi nasala nango nini? Botuna ye. Eyenga mwana ngai. Oui, papa moi, papa na ngai. Mbuya mwana ngai. Papa na ngai. Ekobengaka mwana o mwana eno ndenge ozwa Eloko ekabola biso eza te. Toyebi. Bon, ambulance otaki. Toyebi. Abanda ya ngai. Ah. Eloko ekabola biso eza te. Toyebi yango. Kolanda ye te. Nani? Nani? Nga motu nazoloba. Moto azoloba eza mobikisi. Nyonso osilisi koloba ngo. Nanu nasilisi te nalobi nde Abomi botuna ye te mobikisi. Botuni nga nalobi nini? Eloko ekabola biso. Eza te. Ata mbongo ndenge ebungi Wana eza bino ekabola. me Eh, ngai eloko yoka. ekabola bino ezali. Ah, yo eloko ekabola ngai. Ngo bana ngai. Modero Mobikisi wa ngai. azali na problème makasi. Tango namoni ye bongo nalobi Modero, milobela, vandisa tata na motema. Loba nga Modero ata 100 francs nakobimisa Awuti te. koloba ngo awa. Botuna ye sikoyo so naloba ye te. Awuti koloba ngo awa. Azoyesa biso ke. Nzela nzela azoloba te ata sanfra na kotimba te. Nalobaki yango te. Wana loba. Nakei tata alobi na nga zonga otala Mobikisi. mbuma oyo olonaki eboti nini? Namoni azingami, azingami na basi mibale ya pembe, moko ya dagula, moko ya sekechi. Wana nazoloba ngo na monoko ya Modero paradiso. alingaka basi te, ye alobaki akotikalaka jamais kolinga. Namoni akomi kobimisa bambongo, nalobi Modero kobimisa ata 100 francs te, alobi na nga te, asengeli ngai kutu kufa epai ya tata. Nabaki okufa te quand même tata azwa yo mata. Siko azwa nga po elingi elakisa nini? Après alobi na nga boye po okale nga lisusu te ngai nakei na oyo ndenge balingaki kotongela yaya na yo ndako misato moko ya Eli moko ya Moïse moko ya nani ya Yesu. Ale apesi nga $20 apesi nga na moko. Nde botonga hema misato. Apesi mpe moko. Na ba mama wana mibale. Nga nakendaki kopesa. Moko ya ye moko ya batie. Moni te nazongi na mbongo na nga. Sikoyo papa akei na mbongo nyonso mpe. Esali mikolo misato. Donc si na comprendre bien, c'est que mbongo papa olobi sikoyo ke bakuluna abotelaki ye. Bakuluna abotelaki ye kende ba basi. Basi. Afuteli bana nyonso ya ndako wana minerval. Nakoloba verite. Loba verite. Tout autour na ye. Mpona kopompo makofi papa oyo ingrate nde baza wana. Mwana ngai. Yoka ye, yoka ye. Loba. Vrai mutu bayebaki soki azwi. Omoni yango? Kasi tout autour na ye. Yaka ezalaki se kobenga. Tout autour na bandaki kongenga. Kasi tout autour na ye ezalaki se kongenga. Nini bandongenga? Enia. N I A E O. C'est que N I. Courant ezalaka stable kote yango. N I A R E O. Papa. N I A R E O. Papa. Ndeni. N I A R E O. N I A R E O. Oh. N I Wana A komi koloba Sikoyo mbongo nyonso eke wapi? N I A. Eliaka mbongo! Eliaka mbongo! Eliaka mbongo! Eliaka mbongo! N I A R E Eliaka mbongo! Soki ozala maîtrise te eliaka mbongo! Eza nini yango? Eza ja lototi. Appareil ya chinois. Eza te! Ah, abetisaka abetisaka nini wana? Eh. Ah, eza appareil ya ba chinois. Eliaka mbongo! Nini yango ya mbongo bakulutu? Appareil. I A R E. Ah, Eza nini yango? Eza nini? N I A R E O. Kasi mbongo fo elia ata ndambu te nyonso papa ata yo moko. N I A A R R E. Ah, tika! Mama yango. Nyau. Comprends yango? Papa. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Hey, yaya, yaya oye Yesu eh, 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 eh. Pole na ngai Yesu eh, abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu eh, abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo olobi aza kitoko mpe tai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo zela tongo etana ndokoyeba soki leya to mpe rachele bayebaka bango na pole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Olobi mobali oyo nde bagu na ngai aza boga poshe molai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo. Belela mpole yaya mwasi ndokoyeba soki sisheme.